Congo Brazza. Congo Brazzaville. Angola. Angola. Nkamba. Kamba. Saint-Ouen. RDC, Congo Brazzaville, Angola, Kamba. Saint-Ouen. RDC, RDC. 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 Yeah. RDC. Allez, RDC. RC. RC. Angola. Nkamba. Saint-Ouen. Saint-Ouen. Bruxelles. Saint-Ouen. Saint-Ouen. Bruxelles. Bruxelles. Saint-Denis. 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 Montreuil. Saint-Denis, Montreuil. Londres. Saint-Denis, Montreuil, Londres. Anvers. Afrique du Sud. Tango yango oyo. Montreuil, Anvers, Afrique du Sud. Hilton. Mama yo. Saint-Denis, bongo mama. Anvers, bongo mama. Anvers, Afrique du Sud. Hilton. Zelanga. Afrique du Sud. Afrique du Sud. Afrique du Sud. Ilford. Ok. Ilford. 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 Londres. Ilford. Attendez. Après Afrique du Sud, c'est Ilford. Ilford. Ok. Ilford. Rotterdam. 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 Yo mama telema kaka. Rotterdam. Londres. Londres nanu te. Londres. Rotterdam. Saint-Hyacinthe. Blaménil. Londres était appelé depuis Londres. Il paraît depuis longtemps. Ibulu condoléances ya Zulu. Loba oyo nyonso balalaka nzela moko na basoso bamonani. Blaménil. Genève. Genève. Honorable, baoyo nyonso balalaka nzela moko na basoso bamonani. Genève. Genève. Liège. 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 Maman, Liège. naposa photo te. Burundi. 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 Düsseldorf. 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 Stuttgart. Burundi, Düsseldorf, Stuttgart. Düsseldorf ye wana. Stuttgart. Stuttgart. Burundi. Düsseldorf. Yo. Stuttgart. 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 Stuttgart, Italie. Italie. Sikoyo tomonaki papa Jean awa moto ya Italie soki ake kobatama wana. Konda ya Italie. Continue. Italie. Italie, Serge. Stockwell. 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 Eh, yo mère, courage. Kende na mozwi. Continue. Zambie. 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 Ok. Vide. Province et département. Province et département. Asukana photo. Bonjour, la photo. Lufioka. Lokende koka na photo. Kolala nanu te po biso tozokontinue programme. Soki olali, basote yo, yo moto ya liboso koya kosala réclamation. Kanulenkiko, kanulenkiko. Eh. Ngabona bubakulapa mbazi ekhumbo kayiwaka nelyako. Tokomi wapi? La suite ou bien la suivi. Opa, alelaki uniforme. Province et département, 10 dollars. 10 dollars. Kinshasa. Kinshasa. Congo Central. Luanda. Kinshasa, Congo Central. Luanda. Luanda. Haut-Katanga. Malembe. Sud-Ubangi. Malembe. Kinshasa, Kinshasa, Kinshasa. Kinshasa. Kinshasa, Congo Central. Luanda. Congo Central. Congo Central. Kinshasa, Congo Central. Mama pusana kaki. Luanda. Luanda. Aza wapi Luanda? Luanda. Haut-Katanga. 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 Sud-Ubangi. Asere. Asere. Congo Central, mama. Sud-Ubangi. Ituri. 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 Kwilu. Kwilu. Ce n'est pas Kwilu, mais Kwilu. Ituri, Kwilu. Oh, Kwilu, Kwilu Pointe Noire. Ah. Oh, Kwilu de Pointe Noire. Oh. C'était Ituri, puis Kwilu de Pointe Noire. Excusez papa, c'est Kwilu de Brazzaville, après Pointe Noire. Obengaki nano Kwilu, après Kwilu. Ituri déjà, c'était Ituri. Allez, Kwilu. Après Ituri, c'est Kwilu de Brazzaville. Enfin, oui. Avant Ituri, Sud-Ubangi. Avant Sud-Ubangi, Haut-Katanga. C'était Kinshasa, Congo central, Luanda, Haut-Katanga, Sud-Ubangi, Ituri, Kwilu. Voilà. de Pointe Noire. Tshopo, Tshopo, Lualaba, Tshopo, Lualaba. Haut-Uélé. Tshopo, Lualaba, Haut-Uélé. Lualaba, Haut-Uélé. Lualaba. Guilé, yo. Guilé compliqué. Show qui n'a chaud. Haut-Uélé, j'avais déjà. Après Haut-Uélé, c'est Maniema. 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 Nord-Ubangi. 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 Kasai. Kasai. Kasai Tshikapa. Kasai Tshikapa. Sud Kivu. Sud Kivu. Kivu. Sud Kivu. Nord Kivu. Nord Kivu. Nord Kivu. Sud Kivu. Kivu. Province du Zaïre. Province du Zaïre. Cabinda. Cabinda. Zaïre, Cabinda. Kasai Central. Kasai Central. Kasai Central. Cabinda d'abord. Cabinda d'abord. Cabinda. Kasai Central. Lunda Norte. Lunda Norte. Lunda Norte. Uíge. Lunda Norte. Uíge. Après oui, Tanganyika. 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 Photo. Akabubakiri mbote. Okote pese elobi. Photo, photo. Félicitations, félicitations. Tozozela bino lisusu le 27 avril 2026. Bon, avec le fait de coupe etikali biso, AKBP, territoire, on verra donner sa clé. Territoire commune de 100, 10 dollars. Ngaliema, commune de Ngaliema. Commune de Ngaliema. Ngaliema, Ngaliema. Bonga Fula. Bonga Fula. Bonga Fula. Kimbanseke. Bonga Fula. Bonga Fula. Kimbanseke. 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 Kasavubu. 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 Nani alati papa? Kasavubu. Kasavubu. Bumbu. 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 Talangai. Bokende. Oyo photo photo. Photo photo photo. Ngonga ya kosepela nano ekoki te bamama, ngonga ya kosepela nano ekoki te. Bamama oye, bomoni ke mesa na biso ekomi vide, me bato oyo bazokomerite bacoupe bazali. Tozoluka moye tokota bisika nyonso tokokota po toyeba eske tokokozwa bacoupe comme ça bao wana na autorisation ya papa na ntongo tokoki kopesa bango calcul. Toyokani? Menalangela bakonzi bayebisaka bino bomemaka bacour oyo bokendeki yango, bolinga komema yango te. Moni sikoyo ndenge tokei, bakoloba organisation materiel meme tozwi te parce que bolingi kofuta yango te. Papa de la ville. Kimbanguisme oye! Bamama oye! Mukamba oye! Na kombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu, Nzambe na biso, Papa Simon Kimbangu Kiangani, ba mama na yo batosaki mbela, bamataki na nko, me mingi mpe bayaki te na ntina ya mikakatano, bamaladi epai, kokufela epai, baguerre mpe bongo na bongo. Ntango tokozonga, baninga bakozanga te kotuna biso, Kamba alobi nini? Posa ya papa ezali nini? Yango bana na yo matoyi mafungwami, balingi bayoka likambo nini oyo yo Nzambe okoyebisa biso oyo tokokende na yango. Lina Segeto. Tangu ifweni wa bakafulu basikilikisa bana babo. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Mama oye! Mama oye! Mama oye! Mama Mwilu oye! Mama Mwilu oye! Mama Mwilu oye! Papa Simon Kimbangu oye! Papa Simon Kimbangu oye! Papa Simon Kimbangu oye! Uzima. Kumeka. Yankele. Nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Motuna ya papa de la ville ndenge tomataki na Yerusalemi na ntina ya milulu ya mama Mwilu ya le 27 avril, soki likambo nini tokokende na yango banda le 27 avril, liteyi oyo toyebaki ta mokonzi ya bole papa Simon Kimbangu Kiangani mpe na carnaval alakisaki biso mingi position ya biso bamama. Tolandaki mingi koloba ete papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ete balinga balinga te, ye kaka na bamama, pamba te ezalaki ndenge wana na papa Diangienda Kuntima banda 1959. Nzoto ya papa Diangienda Kuntima na Molimo Mosantu, yango mpe kaka papa Simon Kimbangu Kiangani na Molimo Mosantu. Yango maloba wana, yango tokosimba mpe tokokende na yango. Ngai nakopesa rapport ndenge mosala esalami banda mokolo na lundi ti kino lelo oyo tokomi mikolo ya mine, misala ndenge nini esalami, misala ndenge esalemi. On dirait kosakana, mais mosala emonani na place wana. Bino mama bolingaka na bino putulu, topesi bino putulu. Yango euti koloba ete na l'an 2026 tosala lisusu ya koleka. Oye! Lindielekela na bino mpe botika te, pamba te ndenge Tata Molimo Mosantu akotielaka bino motema. Soki natali malamu, avant tokoma na le fete ya 27 avril, bikatani ezalaki ebele. Papa asengi boye, papa asengi boye, eza boye, ezala awa na Afrique, ezala na Europe, partout bamama tozalaka ndenge bakolobaka na français eke tozali très solide. Na ntango papa asengi, bamama bakobukanaka te, kasi boyebaka ete batata mpe bale bazeta bololo. Démonstration ekozala na sanza oyo tobandi na le 20 mai. Batata oye, apaki oye, tokolakisa bamama to tokolakisa bango? Tokolakisa bango. Nga nabandi nde komona po mokolo ya défilé, mokolo ya bakado, balekisi mpe biloko na bango liboso, kasi natala maboko ya noko pamba, vide, eloko. Oyo noko bamama bapesaki yo te, asi akei. Bapesaki eloko te otie na maboko. Namonaki na naza observateur. Ata eloko moko na maboko. Bango basili basisa sukali oyo bamilike, nazotalaka maboko kaka pambe na maboko. Nabanda kosala nango observation. Nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Umu Yesu Kristu Mwana Nzambe, molakisi nzela, oyaki mpe olemi biso te, espiritu bamama. Tata Molimo Santu ye moko alobi ete ata bamama batengami, ngai nazali kaka na bango. Eza boye te? Natuni kaka, mpona nini batikaki maboko pamba? Ezokoma, ezokoma. Noko Saisa mpe alobi, ah, Nzambe alobi boni, ngai mpe na nsima na ye, ngai mpe nalobi nakotika baloko na ngai te ata. Ngai motuna kaka, mpona nini batikaki maboko pamba? Bango nyonso na biloko na maboko, biloko maboko pamba. Eh, nayebi ete miso na ye eza ya koi, pamba te ntango mbongo epesameli yo, ozali kotoyo, ozali kotoyo, me ndenge nini omonaki yango ya solo? Batata mpe bamama, papa akosaka kolala, alalaka na ye. Alors ezalaki nini? Mama docteur bayaki ye na papa, bayaki ye na mama national. Alobi, noko mongunga ekauki, noko mongunga ekauki, pesa bango mbongo wana. Ezalaki 100 000 francs congolais. Ngai nayebisi tata na ngai, nabi ngai naza na mawa na bana na ngai. Batata. Bamama, bamama, eza nde bakali ya batata uwange. Alors oyo nini nalobi te, mbongo wana oti yango kaka nini po te. Umu nalekaki maboko pamba pamba te. Bamama nde botosi, balobi jamais noko akoki kosimba eloko te, aleka liboso ya Nzambe kaka bongo. Ozomona, donc nde batosi ngai koleka. Eza boye te, biloko ezalaki ebele. Nkolo, nazali na moto ya okutaka. Ngai nalobi waya, namonaki maboko pamba. Papa. Bango nyonso na biloko na batata, baza mosusu. Ezalaki bongo papa aza na cadeau mais amonaki soki apesi yango na le 27 avril bongo le 20 mai nakopesa nini? Eza bongo te. Bongo eza nini? Ngai question nazaka namonaki yo maboko pamba. Awa olobi boye bayoki yango lobi mpe okomona bakolekisaka bakalo ekozongela. Mama général olandi olandi ozela ti l'an 2026. Bongo bazala na susi na likambo wana makasi. Bamama ndenge ndenge olobi boye etamboli mokili moto bazolanda yo bazala na susi makasi toyebi ngonga te peut-être lobi. Kobanga te, le 20 mai okomema kado ya monene le 20 mai. Eza mama national. Oh, azalaki na ntaba. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Elimo Santu, papa Sese tosombelaki ye ntaba, mais papa ya Kiala Mwindu moto atambolaki nango. Azalaki na ntaba. Nga namonaki na ntaba te. Papa ya Kiala Mwindu moto atambolaki nango papa. Nani? Papa ya Kiala Mwindu. Eh, nga namonaki na ntaba. Olimbisa, na maboko ya noko bamonaki eloko moko te banda na lola na se. Mama Saisai aye loba yo moko. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Papa, ngai nde batindi ngai na bamama kende liboso ya papa bazwa sani batia wana totiela noko mbongo mpo tosilisa nyongo wana papa. Mokolo wana ya kado si elekaki, namonaki maboko pamba. Epuis papa atemeli tosali nsinzani awa, bamagasin nyonso esi ekangamaki, okende kosomba wapi? Kolo wana azwi nde dossier etali ye te, tokomona te. Ngai mpe naza témoin oculaire, tokomona yango wana. Omoni ke ata lelo ata lobi wana ekomi kado ya kobondela. Bongo nyongo wana soki lelo te lobi kaka ozana oza na droit mokili wana si elekaki kado oyo elaki mpenza poids oyo elekaki remise ya kado. Nkolo tiela ngai kwate otolongola bapwa na ngai, bapwa na ngai. Bamame bino baye bayekolisaki batata mosala eloko nakupelaka nde yango wana. Bamama bayekolisi batata mosala, napesi général. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Ya solo papa, noko azalaki maboko pamba mpo na nini? Noko akokaki komema charge na maboko na ye te. Ebosaki bana kasi papa bamemela ye. Wana na miso Tata Nzambe défense ezalaka te. Merci papa, likambo te. Azalaki na kado maboko te. Likambo te papa. Noko, tosengi bolimbisi mpo topesaki yo te. Kasi le 8 octobre na 1965 nde Afrika ebandaki, toza na feti monene. Noko okomema kado ya monene oyo papa kosepela. Wana ya kobondela kaka wana. Bamama bakomosala baye bayekolisaki batata ndenge ya kotonga lingomba ye, batata bazali kaka bana, baza kaka bana. Bamama. Papa. Mama Mwilu nani apesaki ye mosala ye? Papa. Mama Mwilu. Papa Simon Kimbangu ye moko nano akimaki. Tata ose mama. Akimaki mosala. Ye azwaki makasi epai ya mama. Mama Mwilu alobi ndima. Eh, nga question na ngai. Nani apesaki mosala epai ya mama Mwilu? Papa Simon Kimbangu. Donc, noko ya des fois, totobengaka yo mbuku monene mpo nini? Papa noko alobi ah, nakoloba lisusu te, bakangeli nga mpenza awa, donc moyen kutu ya kosala réclamation ezali. Kolo, kolo, toyebaka toyebi ngonga te, ezaka boye te. Ebongo soki lobi ebaluki, bayoki balakaka nini? Nokolala na mabele wana. Oyo boye nani? Oyo mwana. Oyo boya nani? Oyebi ngonga te, oyo boya nani? Ngai nasengeli bana kasi na ngai nyonso bolimbisi ya mokili mobimba. Eza boye te. Baquestion nyonso batunaka yo, ozalaka no toujours hors sujet. Papa biso bana kasi tolobi tosengela noko bolimbisi papa. Français balobaka la première réponse est toujours la meilleure. Donc mpo boyebaki na bino baza buku mununu yango donc moke moke po balukaki bino alors. Président kipe akotaki na kati ya bamama papa. Baforsaki ye koforce, baforsaki ye koforce. Jamais carnaval azalaki na ye te, atiki balosasi soki baforce ye, baforce ye omonanaki te na carnaval. Yango alobaki alingaki komonana na remise de cadeau, azopakola bino mafuta. Songa nzila mfumu, songa nzila, jamais nakowangana bamama te, po soki nawangani bamama, tata molimo sata koloba nakomi lingana nzambe te. Na kikongo bakolobaka boye. E awa awa nasengi bolimo. Na kikongo balobaka boye: Ngola mbusi, ngola mbusi avant wadia wei. Awa nazali ngola, donc ngolo oyo nièce ozobenga noko po ayengisa mpenza noko, atya ye esika na ye. Soki aza na problème, soki aza na problème te, ah, noko ya pamba pamba wana ozanga mayele. Mpe soki azwi kaka problème, mama soki azwi problème na mwana, asa koluka ye nani olambele mwa ngolo. Ah, mfumu, lobi bapesaki ngai 100 000, napesi tata oyo, nalobi te, jamais akolia mbongo ya bana kasi na ngai te, kende otika yango na sani kuna, eleka kuna na guichet. Bapesaki yango nani? Azala na kanda. Bapesaki yango nani? 100 000 bapesaki ngai. Bapesaki nani? Ezalaki na docteur, mama docteur na biso ya Yanda, mama Tete, na lotomo ya mama présidente nationale, mama Tuba, nde alobi pesa bango. Bango nani? Fumu abimisi yango kaka bi te. Bango banani? Ya bamama. Oh, pesa bango banani? Kolo, kolo limbisa kaka. Omoni noko na bino ndenge awumbaka. Jamais, jamais. Bino bozalaka na retard makasi nakoki kozonga na kuna te naza kaka epai ya bana kasi bango un temps un temps. Bamama e! Batongi ya lingomba e! Bana tata na yo mosantu e! Bana songa nzila e! Soki otumoli tata songa nzila, otumoli bamama. Bamama e! Tozala na 2025 botanga nkombo ya moto te. Soki otumoli moto oyo asinyaka bakimbangu. Otumoli moto ete otumoli papa. Omoni ye kasinyaka mibali. Nala tuna nano kolo olimbisika poso olimbisika te na kolamuka te. Lamuka na yo kasi. Noko oyoka soni te nzembo oyo nano bakangi. Toli na peso yango oyo. Toli na peso yango oyo. Ezala defile ya batata to ya bamama. Mokolo ya remise de cadeau kotambolaka maboko pamba te mpo ozala eloko na maboko. Oyoki? Mpo bango nyonso bazali koleka wana na biloko na maboko kaka nyonso kotambola maboko pamba. Mama général yo na banationaux bamemi ngambo bokuti yango wana te. Ozala kaka na l'an 2026 le 27 avril bakosa yo te soki kado ezangi na maboko senga bango wapi kado na ngai. Le 20 mai okoleka na kafumba ya bote ya moto. Akoleka te. Bravo eh! Ale toli makasi papa saisa izonga na yo. Mokolo akande ba mama kolinga susu te otambola maboko pamba yo mpe batie na yokani na maboko toyokani na biso. Soni mumeso omumali. Alobi boye ozokoka kotelema te mpo oza na soni. Te, zala wana. Eh. Zala wana. Pamba te esika bamama bayoki likambo wana bakolala na yango. Oyo masano ya bana tata Nzambe tata molimo santu toseki toseki sikozonga kasi zonga na pesi nzela zonga na pesi nzela Oyoka soni te telema. Otelema. Telema. Bamama noko bapesaka ye nzela te. Toyebi lobi ekoyinda te kaka mbote ya pamba na noko. Alobi lobi bofuta. Pesa ye micro ba mama ba. Telema ozonga. Telema. Zonga esika ofandaki na kiti. Zelo okende kofanda. Tala Kende kofanda. Simba Kende ye. kofanda. Bapesa yo poids. Simba ye te pa. Majel. Bapesa yo poids. Zela nga na simba yo. Na esengo ndenge totosi maloba Tata Molimo Santo, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Nabandaki koloba boye, ba kosenga ya brusquement ezalaka pa Tata Molimo Santo, ezala bamama ya Europe, Ezala ba mama ya Afrique bisika nionso eza boye te eh? Wana tobosanaka te. Pe felicitation na ndenge nini eke mosala ndenge esalemi namoni te ke ah biso topesaka boye biso topesaka boye emonani kaka oyo boye na yango me esali mpe mosala oyo emonani. Na esika wana felicitation mama. Yango toyokaka tata Molimo Santa alobaka ete ngai ata ndenge nini ngai bamama kaka po ntango nyonso Akosengaka tosungaka. Mokolo na biso mpe soki ekoki, tokoyaka na oyo ekoki mpo esepelisa papa. Mais attention, mpo batata mpe balobi ete bakokanga lisusu misu te. Demonstration le 20 mai oyo. Totala nanu eh? Batata bayoki encore bazwi président ya sika komba président wawa Pasteur coopérant. Pasteur coopérant. Aza coopérant. Eba coopérant baza kaka mbongo te. Esika wana eza mpenza esengo na ndenge nini eke bamama bakoloba ete soki batata bapesi ya koleka tokoloba kaka ete toyebisi bango mosala eza boye te mabe eza te tata nzambe asalisa biso Tozala ba nzoto makasi, ba maladi ezala te na misala ya mike mike ndenge tokosalaka ba mama mapamboli tozali kosenga nyonso wana mpo tokoka kolonga tozala makasi na bolingo mibeko mpe misala mpe tozala makasi surtout na mabondeli Yokani eh? Oyo nyonso papa alobaki banda mokolo ya yenga lundi na carnaval yango nde tokokende na yango. Ngai nakopesa esi napesaki rapport mosala ndenge esalemi ndenge tosali mosala. On dirait kosepela mais musala emonani encore une fois to repeter yango tolobi eke na esika wana ba mama ya ba mboka awa balobaka soki mosala esalami malamu ah, kirekibeli kisalu kimonekene dizi Donc ezali koloba 10 sur 10. Donc, tobwakeli bino putulu. Batata boyoka zuwa te. Na mosala tata Nzambe soki bodonke eza nango mabe te. Batata oye. Toyokani hein? Tokolakisa bango. Tokolakisa bango. Likambo te. Ngai nazalaka nanga toujours observateur. Natalaka nanga kaka observateur. Naza nga naza arbitre te lokola tata de la ville ya Nkamba. Ye aza arbitre, nga naza na observateur. Po arbitre pe ya des fois azalaka na ba injustice. Eza boye te. Yango Nzambe asalisa toyebi ke lobi libondeli na biso ya 5 heures ya 6 heures libondeli na biso ya 6 heures tosilisi boye kombo tata mwana tata molimo santu amen. Kimbangiswe ye! Bamama ye! Bika twakubikeno moko twatonda lusiku musu tutambuli kwa se dieto muzola kwa se ye mwana ye tata mwana belela mukombo ase ye mwana ye tata mwana belela tosengi na bandeko ba surveillant tokota mpona honneur ya papa ndenge tolandi lobi mabondeli na biso ya ntongo 5h30 ngonga liboso ebeti. se ye mwana ye tata mwana telela tukutondela ntino sabauti mukayenge twayandika muluvuvamo tufokolelepe muluvuvamo tutondele ngebu tukebele mulungu byawotswa bituvwende muyerusalemi tusalele pesalo tango ifweni pasikutamangana waenda ye mwana kumusimosi wavotulweki mumavipi muluvuvamu muntu muntu vana vakalwakili ngati vana vinga kenzwali katula kondo kokufukama kukuvutula funde la matondo musola kongeli yetu se mwana itata mwana verera. Nsambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwa nzambi wase yontwani omutata mwanda wa velela bika akwa masikilanga muna yetu tuko akwa yelevu se ye mwana tata mwanda wa velela. Amen. Amen. Pour la salut, salut. Mama oye! Sika ngonga ekoki po ete tosepela na bakopu na biso. Twende mjambo te. Maman présidente ya Mama president yango ake wapi? Mbote mama, bandeko bazali kolanda yo, balingi bayeba bowuti mboka nini mpe esengo na bino ezali nini na mokolo mwa lelo? Papa na ngai, nandimi mbota na bino. Biso touti na Kasai Central, ville ya Kananga. Toza na esengo mingi na ndenge tomati na ngomba ya bule mpo na molulu oyo monene ya le 27 avril kokanisa oui papa mama na ngai hmm. Nde lelo toye na mosala tosalaki mpo toya kokumisa Nzambe na biso mpo na molulu ya le 27 avril 2025 nde tozwi ba benediction oyo Nzambe na biso apesi biso ba coupe oyo omoni nasimbi eza wi coupe nde esengo toza nango ya makasi mpenza omoni ndenge toza kosepela papa. Eh, mwa liloba na Tshiluba mpo na bandeko nyonso tu ya Kasai bazali kolanda yo na ntango oyo. Merci beaucoup papa. Twetu bana ba mu Kasai Central ville wa Kananga tudi ne disanka dia bungi bua dibanda dia ku mukuna wa tshijila nkamba Yelushelemi bua kulua kusamuna dina dinene dia muledi mutuakuidi mama muilu kia wanga nzitani. Tuakula bua kutua papa wetu Mankunku kuenza mudimu bua kuibaka kua nkamba. Province wa Kasai Central mupete kupu yende muanda mukulu. Ke bualu kayi tudi ne disanka dia bungi dinene mona tuetu bambula kupu ebu bambula bana bana betu ne disanka dia bungi tukoleshayi maboko abidi bikole Kasai Central bua 2026 tuenze bipitshila apa tuasakidilayi. Merci beaucoup, merci beaucoup. Papa. Pesa pesa torche. Mbote mama, mama présidente. Yango pesa so torche awa to éclairage. Mama nationale, mama nationale. Mbote mama. Kiambote, kiambote. Kiambote esengo ezali makasi. Esengo eza makasi na mokolo ya lelo. Mpo na molulu monene toza nango oyo tozalaki nango ya le 27 avril parce que esili. Tala biloko oyo tozwi, bamama ya mokili mobimba toza na esengo makasi na 2025 oyo. Bongo 2026 tolobi nini? 2026 toya na nko oyo toye toya fois 2 donc toya na nko mpo na ya kosunga papa Molimo Santo. Bamamoye bana papa Molimo Santo oye esengo na esengo na esengo oye. Ese nini kopesa na bamama nyonso tu oyo oyo bazalaki bongo nsima na yo mpo na kopesa elonga mokolo na lelo? Na nkombo ya Tata, Mwana, Tata Molimo Santo, mpo na mokolo ya lelo nakanisi bino moko bomoni esengo ezali makasi. Ezala ye moko papa Nsongi ya Nzila asepeli, nakanisi tolandi ba message na bango. Na yango bamama lelo mosala esili, lelo tomoni tokomi na suka ndenge tozokende. Tolamuka, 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 mbula ekoya oyo tosali ezala moke wana ekoya ezala ebele. Bamamoye bamame, merci na lembi esengo ya modèle nini. Merci hein, maman. Mbote mama, bandeko bazali kolanda yo balingi bayeba outi mboka nini mpe esengo na yo ezali nini na mokolo mwa lelo. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo, ngai nkombo na ngai Mama Mizingi, nazali vice présidente ya Afki Saint-Ouen. Nauti na mboka ya France. Esengo na biso ezali na komona ke feti na biso ya le 27 avril toyaki kokumisa elonga ya mama Mwilu. Feti na biso eleki kitoko, makambo nyonso eleki kitoko. Papa asepeli na biso bamama, bamama nyonso ya mokili, papa asepeli mpona mosala tosali. La preuve ya mosala na biso tosali, tozongi na 5 coupe. En tout cas ezali esengo, tokumisi papa Simon Kimbangu Kiangani na oyo nyonso asaleli biso. Merci mingi. Message nini okopesa na bamama nyonso tu oyo bazalaki bongo mobilize mpona kosangisa baeffort mpo ete elonga emonana na mokolo mwa lelo? Napesi bango lokumu mpe nkembo. Lokumu nyonso ya mama Mwilu ezongela bango mpe pamba te biso toza bamama Mwilu ya mike. Ndenge balobaka, liboko moko esokolaka elongi te. Soki tosali ndambu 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 nde elongi ekosokwama. Donc na effort ya bamama nyonso oyo basali to oyo tosali nde mosala ya kitoko emonani na mokolo na lelo. Yango nasengi na bamama nyonso tu, biso so bamama tolemba te, topesa papa Simon Kimbangu Kiangani maboko, tolongisa papa Simon Kimbangu Kiangani na elonga oyo ya mama Mwilu. Tosisi na kombo ya Tata, Mwana, Molimo Santo. Ok, wana tozali kocontinue, tozali kocontinue, tozali kokende bongo mpa ya mama présidente ya République du Congo. Tomoni mama présidente du Congo. Kunzulu na biso, me mosala emonani, mosala emonani mama. Mais alors mama, bayebi ete bino bozalaka na charge makasi ya Kunzulu. Ndenge nini bosali mpo te baya kozwa au moins 33 manzanza oyo tobengi bongo bakeni na français coupe? Stratégie nini bosali? En tout cas stratégie tosali yani mama, Nzambe abi tosa mpe banga ye, totosa ye, tosalela ye na bosolo. Yango na bosolo wana elakisi ke tosali mosala na ndenge ya malamu, emonani mpe na esengo. Bana na ye ya RC baza en direct, baza komona oyo nyonso apesaki mbongo na ye, akumisaki Tata Molimo Santo. Mama Mwiluki ya Wanga Nzitani Marie aza na bosepeli, pamba te Tata Molimo Santo alobi apamboli moto nyonso, moto nyonso azali beni, bamalade esila, oyo asalaka ayebi ntina. Mama Mwilo ye mama, mama mingi bayebaki te, balandi bino en direct, baza surpris. Nini okoyebisa bango? Nakoyebisa bango ke mosala esilaka te, mosala ya Nzambe esilaka te mama. Ndenge toza kozonga boye Kunzulu, miso na biso ekomi, tobandi mosala so ya Kunzulu ndenge tozalaki liboso. Ndenge tozozonga Brazzaville, oyo aza ya kolala, oyo aza ya kovanda, biso nyonso na nzela ya Kunzulu. Mpe misala nyonso Tata Molimo Santo aza kopesa na kati na biso, totelema, tosala mosala, totika biyokayoka, koyimayima elongwa kati na biso, tozala bomoko, mosala esalama na bosembo. Ndenge tosepeli biso nyonso tu boye, eza mabe, eza kitoko, pamba te tozalaki ya koyoka, toyoki nyonso Tata Molimo Santo apesi na kati na biso, totosi yango, tosalele yango, nde omoni lelo ekomi likambo esengo. Mpo na olona malamu ebongi bona obuka malamu, ebongi olona kitoko. Soki tolonaki mabe, tokoki kobuka kitoko te mama. Yango wana oyo toloni nde wana tobuki. Yali esengo mpo na RC tout mobimba, ezalaka mpo na ngai mama nationale te, eza mpo na mama nyonso ya Congo Brazzaville. Aza ya mosepeli mpo mapamboli wana etamboli bisika nyonso. Yango wana tolobi oyo aza ya kolala alamuka, oyo aza ya kovanda atelema. Biso nyonso totelema, tosala mosala ya Kunzulu, ya Nkamba, ya Yelusalemi, mosala ya mama Mwilu, surtout na bamama na Kimvuka. Tomonanaka na Kimvuka, tomonanaka ndenge tata, tata Molimo Santo apamboli biso, apamboli mama nyonso, ezala bebe baboti lelo, toza ya kopambwama. Donc lipamboli eza ya moto nyonso. Ntango lipamboli ekɔtaka mama, eyebanaka te, eyebanaka te hein? Mais yango wana tozoloba ke bamama totelema na nzela ya mosala Kimvuka, totelema misala na ye, Kunzulu na ye, totelema ndenge tozozonga boye, biso nyonso nzela tozala bomoko, tosala mosala, surtout mosala ya Kunzulu. Papa apesi biso, atuni biso yango lelo. Mosala ya kunzulu ndenge nini? Ndenge tozozonga boye bamama nyonso Congo Brazzaville tokende totala miso na kunzulu na kimvuka tozangaka te oyo asalaka tosisi na koma tata mwa pene mosantu amen. Tokoki kosilisa bongo te animation animation Bamwilukolele kwaye. Kwaye mama kwaye. Emwiloye. Mama Mwilo ye! Oye! RC oye! Oye! Bana balanda lotomba papa oye! Oye! Ebandela makambo oye! Oye! Allez. Peut-être nzembo mosusu ya kingonga oyo ya animation. Bamama ya Brazzaville, bamama ya Brazzaville, biso nyonso na Brazzaville, biso nyonso kibati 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 kibati, biso nyonso kibati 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 kibati. Bamama ya Brazza, bamama ya Brazza, biso nyonso na Brazza, biso nyonso kibati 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 kibati, biso nyonso kibati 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 kibati. Mama Mwilo ye! Oye!